nyonso kombo na Yesu eleki nyonso kombo na nguya nyonso batata bamama bandeko bopusana totombola Yesu Masia eleki nyonso kombo na Yesu eleki nyonso kombo na nguya nyonso na bakombo loba amen. Amen. Tout à l'heure, vous connaissez 1 Samuel chapitre 17. 1 Samuel chapitre 17. Nous avons verset moko kaka. Verset moko. Verset nazui. Ils appellent na 17. Na 37 plutôt. 1 Samuel 17 verset 37. David a lobi lisusu. Yawe akangola kinga na manzaka na nkosi. Pe na manzaka na ngombolo. Yepe mutako kangola nga na maboko ya mufilisti ya oyo. Saul alobi na David. Kende. Yahweh azala na yo. Alléluia. Amen. Va et que l'Éternel soit avec toi. Amen. Kende. Mais Yahweh azala na yo elo elongo. Yahweh pambola tongo na lelo. Ngana limwa na mone na te na yebi eloko te. Mais yo loba na peuple oyo. Sala oyo koko sala na peuple oyo. Ba ye kolanda. Yo, bayoka yo, nana zali kaka instrument. Commissaire bango penser na yo, pe fortifier bango na tongo ya lelo. Na malobe ko ute pa na yo, na kombo na Kristo Yesu. Amen. Amen. Nazane sika wana na tongo na lelo, wana na yo. Nazane sika wana. Va. Et que l'Éternel soit avec toi. Tika biso le solo ba kende, ya wana na lelo tokei. Va et que l'Éternel soit avec toi. Okay? Va et que l'Éternel soit avec toi. Kende. Maloba ya nani? Nani alobi boy? Saul. Azolobe pa ya nani na David. Bitumba oyo babengi yango combat singulier. Ezali combat oyo ezali ko opposer deux nations. Bikolo mibale. RDC na États-Unis, RDC na France, Israël na ba Philistin. Pe bitumba yango ezo senga na ka ya ba Philistin, mutu moko pe na ka ya Israël mutu moko. Batu mibale bisatu te mutu moko kote oyo pe mutu moko na ngambo oyo. Mama, bitumbo to yeli awa. Eza bitumba ya sangana te. Bitumbo. Ka ya mutoyo na ka ya kote oyo. Lamnanga mala. Na ka ya kote oyo. Mutu amona na kite. 39 jours. Goliath anako finga. A sabote. A sali nyosa ko sala. Mais mutu amona na kite ya ko bunda bitumba oyo. Mais moi, David, 17 ans, tata na yalobi, kende kotika la bandeko na yo, moi Thompson, moi Kwanga Yangoyo, pesa bangona moi Mayu Oyo, basa kuna la bitumba, bandeko na misatu, Eliab binadam na Shama balia, tangwa yende muta se porter volontaire à bout de bitumba oyo. Maman na bitumba na yo, volontaire à mon na komo de Yesu Masia. Amen. Ya mutabenda ki tolo na kanga yo alobi ngana zo bunda. Amen. Pena yemsu ete ye balonga ka yete. Asa molongi. Amen. Lokolo zana kanga Yesu ba mataba kita osho longa. Amen. Atombo ya lelo zalia wa ozana kati oyeko lukelonga ke ozana kati elonga. Amen. Kotala monene ya problème na yote po
kokota yango wana ya yo wana soki ntango ekoki lokoti elonga wana osepeli ndenge bato nyonso baza kosepela yango nalobi patrice ayembi alobi kolo yesu alongaki biso mpe tokolonga boyo bakolonga na kombo na yesu nayoka ameni ya kondima atuka ngati nazoteya wana ntongo na lelo nazotala gauche te nazotala droite te me nazotala yesu masiya nayebi ete elongo na yesu ngai naza molongi elongo na yesu nalobi oza molongi donc na camp ya bitumba oyo eza bitumba ya deux camps camp ya kote oyo na camp ya kote oyo soki mutu na bino alongi elingi oloba elonga na ye eza elonga ya ekolo mobimba oyo mpe azwi defete na ye eza defete ya ekolo mobimba nalingi nayebisa bato ya ka ya satana bomata bokita ata bosali lolendo boza na defete na kombo na yesu nyonso wana bozosala wana na baloge na makambo ndenge na ndenge eza na ntina osi bozwa defete molongi azali moko ayebani kombo na yesu David amonani alobi nazobunda mais jusque là Saoul azondima te azotala ye nakotalaka ye mwana mobali elongi mai elongi kitoko mais azaka mwa jeune moko boye akotelema abunda bitumba na Goliath ndenge nini Goliath aza baoba 7 mètres ya molai kilo na yebi te ba 200 combien soki akangi yo bo na maboko afini na maboko abomi yo na bitumba na guerre aza ancien combattant aboma bato ndenge na ndenge mpe apesa mpe ekolo na ye bavictoire ya ndenge na ndenge mais David azotala monene na ye te azotala molai na ye te David azotala monene ya nzambe na ye molai ya nzambe na ye makasi ya nzambe na ye ayebi ke nazobunda eza kodépendre na makasi na nga te mais eza kodépendre na makasi ya nzambe lobi tolobaki soki balobi avec Dieu nous ferons des exploits avec Dieu elingi oloba na makasi na nga te na makasi ya nzambe avec Dieu elingi oloba na nguya ya nzambe avec Dieu elingi oloba na bamoye ya nzambe na mayele ya nzambe na bastratégie ya nzambe donc nakolonga na ndenge na ngai te nakokoma place wana nzambe nde moto akomema ngai yango na balobi avec Dieu nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis donc toza na esika wana mama na likambo yango wana mama okoki kosala likambo monene te na kati ya famille na yo likambo monene kokobima te banguna bazanga esika baexploit ezosalama mwana moko atelemi abana makambo ya minene il faut banguna bamonana soki na famille na yo bamonani te bavoisin bakozala wana soki na famille ya tata na ye bato baza te na quartier bakoti yango babandi kobundisa donc makambo ya minene basalaka yango bitumba il faut ezala makambo minene kosala yango ifo ndima bitumba mais David amonani alobi nazobunda yango nayoki babengaka ye les rejetons de David mais jusque là Saoul aza na confiance na ye te Saoul aza na confiance na ye te aza na confiance ya molai na ye te aza na confiance ya monene na ye te aza na confiance ya makasi na ye te andimi abundela Israel soki alongi te ekolo mobimba kolonga te mpo na ye defete ekolo mobimba aza na confiance na ye te azomoni mwana machombe David ayebisi ye papa eza kodépendre na ngai te nazalaki na zamba nazobatela bibwele ya tata na ngai usu ayaki ngombolo nkoyi ayaki azwi ebwele na landi na beti soki atelemi nga na fini ye na mongongo ndenge ozomona nga boye naboma bankosi naboma bangombolo nasalaka ngo na bakasi na nga te me nzambe kati na ngai ye moto asalaka makasi makambo wana keba Saoul aza n'importe qui te Saoul azali muyuda ayebi makasi ya nzambe ntango David alobi nzambe Saoul a comprendre
akomprendre bien oh mwana nzambe azali longo na ye mpo na ntango oyo tozoloba awa nzambe asi abwakisi Saul arejete Saul aza roi na zanga nzambe bandeko zanga nyonso me nzambe te zanga ya kolia ya komela mezala na nzambe oyo baza na nzambe bapesi nga ameni ya confiance soko oza na nzambe suka nzambe na yo akomelakisaki nazali awa soko oza na nzambe suka nzambe na yo akotelema donc David alobi eza kodépendre na nga te eza kodépendre na nzambe na ye nde moto akosala ye nde moto akobunda eza nga te ntango Saul ayoki yango akomprendre ke ngai nazali su na nzambe te mpo na makambo nasalaki nzambe asi abwakisi Saul alobi na Samuel nabwakisi Saul kei na ndako ya Isaïe na Bethlehem naponi mwana na ye kombo na ye David apesi kombo ya mwana te nalobi kende koluka elembo eza kuna naponi mwana moko na bana kuna Saul a comprendre que oui David aza na nzambe epesi ye confiance po ayebi ke nzambe aishuwaka te elongo na nzambe basalaka ya mine elongo na nzambe balongaka apermettre ye ayebisi ye bon kende kobundela biso lokolo oza na nzambe mais ayebisi ye va kende alléluia et que l'Éternel soit avec toi kende nzambe azala na yo elongo va et que l'Éternel soit avec toi donc ti ozokende wana nayebi ke oza yo moko toza na nzambe nalingi nalakisa yo likambo moko évangéliste Jonathan Yaka soki oza na nzambe aza na nzambe soki bazotambola na nzambe loba na ngai yo moto kozala liboso to nzambe moto kozala liboso est-ce que vous comprenez va et que l'Éternel soit avec toi moto aza na nzambe ye azalaka simple receveur nzambe de chauffeur soki Jonathan alobi naza na nzambe ti azobima awa Jonathan azongi na nsima nzambe liboso soki bitumbe yawe ya bana kuluna ye moto akobunda nani akobunda tika nzambe abundela yo akwisa banguna na yo donc va avec nzambe na yo va et que l'Éternel soit avec toi soki otamoli na nzambe moto azalaka liboso ye moto azwaka premier plan donc Saul alingi oloba na David ke yo moto kobunda te nzambe moto akobunda kende siko topesi yo confiance ntango David azali kokende Saul alobi yaka na sunga yo na armée na biso ozalaka te oza ni likili ni caporal to ni oyekola kuta entraînement te awa bayai na yo nde na nazwa awa mais yo technique ya guerre oyebi yango te sokoto ya basoda ozalaka nango tokobunda ndenge yaka na sunga yo akamati casque na ye o basoda balataka asala nini alatisi azwi bilamba na ye ya guerre asala nini alatisi David atelemi atia likolo po atambola ayoki kilo na nzoto atia boye ayoki kilo azongi ayebisi Saul alobi nakokoka yango te longola ngai etiengaki kilo mwana na nzambe yoka ngai nzambe basangisaka ye soko oza ya nzambe tikala ya nzambe kosangisa nzambe te na likasa wana bapesaki yo na mama wana kosangisa nzambe te na mwa sheneti wana bapesaki yo lata oyo eza nango probleme te koko na biso moto atikalaka biso tolataka yango o te soki mwana abotami eboto azala malamu biso na famille na biso bazwaka singa ya mfumbwa bakandi na lokele komeka te. Nzambe basungaka ye te.
nalobi zala original tikala authentique. David alongoli wana nyonso bandeko namoni ozala bitumba minene mekolonga te na vie ya sangisa vie ya sangisa okolonga nango te moto asali yo mabe limbisa ye pesanga memi ya monene akufa na mabe na ye oza wana tala ningo okomi kilo otia boyi ozolonga misu te mpo oza kilo longola bibundeli ya Saul ya Satana longola yango. David alongoli yango akei akiti na mai alokoti babanga mita tala bibundeli oyo David yakobunda nango azo yango wapi bibundeli oyo kolongela awa eza na kati ya liloba na mai na bomoi en dehors ya liloba na Nzambe oza na ebundeli moko te. Yango na semaine eleki topesaki bino mibundeli awa évangéliste Jonathan biloko azali koloba totanga bo yango elongisaka bana na Nzambe. Akiti na mai alokoti mabanga mitano atia yango na mwa saki na ye azalaki bombokoli bibwele atia yango na mwa saki na ye akamati lance pierre na ye akamati mwa nzete na ye wana aza kopusa na epai Goliath azalaki bitumba oti ezobundama na kote ya ka ya bafilistin basoda soki 50,000 soda bazotala kote oyo mpe ya Israel 50,000 soda basi batelemi baza kotala mama ti ozobunda bitumba na ndako na yo bato bazotala ti nazobunda ti bitumba moyeka azobunda bato bazoyeba ke kuna bitumba ezali bazoyeba ke mwana wana ya moyeka bazobundisa yo kasi bitumba ezaka ya kobombana bato nyonso bazomona me bazozela elonga okolonga to kolonga te. David azopusana ye wana azopusana na nzete na ye tango Goliath amoni ya leminyo ozoya liboso na nga na mwa nzete okanisi nga naza mbwa po ye na nga na mwa nzete po mbwa nde moto basimbelaka nzete na maboko abe yaka lelo napesa misuni na yo na bandeke ya zamba na banyama ya zamba balia yango mpe abandi kolakela David bilakeli ya mabe na komba banzambe na ye abandi kotanga banzambe na ye nzambe tel loka mwana oyo nzambe tel katalaka mwana ngo abi oyo eloko ndi batindi mpo abunda na liboso na abandi koloka ye papa zonga yaka azoloka David po Saul alonga David il faut bilakeli ya mabe wana azoloka ye na komba banzambe na ye esala nini esimba mais soki esimbi ye te moya olonga ezali mais ti azoloka ezokota David te mpo na nini David aza na bar poto liboso na ye aza na nzambe soki ye alobi olie tuta David ezotuta epai ya nzambe azotia yango aza kokwesa ya na ntongo na lelo balobi okobala te okobala okozwa kosala te okozwa okovoyage te okovoyage balobi famille pauvre ekozala famille pauvre te oyo balobi bana na yo bakosala te bakosala oyo balobi na libota na bino eloko malongo ekomonana te ekomonana nyonso ntango bako baza koloka Nzambe azali wana aza kobare yango tika Nzambe abare maloba nalingi nayebisa koke na butu ya lelo balokaki na ntongo lelo mpe bakoloka me nayebisi yo Nzambe aza liboso na yo akopermetre tata liloba moko parce que ntango bango bazoloka ye aza oyo
na ye apesi ameni ya kotelema wana esi otelemi wana bilokaloka ya bantando ekwei bilokaloka ya bandibu ekwei bilokaloka ya balemfo ekwei bilokaloka ya bazombo ekwei surtout bayaka balokaloka bayaka balobelaka moto likambo malonga bayaka jamais balobelo likambo malonga te bonga to soit to bala to simba mbongo tota nalobi nyonso balobaka mpona yo ezosimba yo te kamela yo atelemi liboso pesaka meni ya kofanda wana Goliath aza koloka David po alonga David il faut aloka ye nani mama soki baloki yo te bakosimba yo te est-ce que moto comprendre nga ata po balia yo na kindoki babwaki yo maladi eloko liboso bakoloka yo baloki yo nsima badie yo maladi nsima nde bazwi yo mais il y a David et autres côtés. Pour David, il y a un bouclier. Yes. Bouclier, il y a un zambé. Yes. Vous comprenez? Amen. Or que Goliath, il y a un bouclier. Goliath, il y a un mouton qui a même la cahier. Bibunde. A même la cahier Minduki. Mouton a dit pour son aïe, Goliath na. Mais David, il y a un zambé. Si Goliath a dit na David, azana tata moko atelema liboso asimba eloko moko na makonga. Donc so Goliath li konga beti, li konga esili ya li konga mususu a apesi. Bo bazana nzambe balobi amen. Amen. Oh Yesu. David azakotala, azakopusa. David alobi na Goliath yokanga malamu. Lelo mokili bo bakoyeba ke Israel azalaka na nzambe oza koya liboso na ngai namoni yo na bafleche batolotolo bambeli makambo ndenge na ndenge me ngai nazali eloko mosusu te nazali kotambola liboso na yo na kombo na nzambe na Israel nazali eloko mosusu te me naza na nzambe nayebi ete oza molai oza monene oza mbinga me liboso ya nzambe nango kofuka okolonga nga David soki nazalaki nga moko me nzambe nango okolonga ye te mama bakolonga nzambe nango nalobi nzambe nango bakolonga ye te ayebi nazala eloko mosusu te nazotambola liboso na yo na nzambe me yo ozoya liboso na nga na batolotolo na bambeli lokola bana ya kuluna na batramo motina okosala nge eloko moko te abi lelo ngai David nakokata mutu na yo nakopesa bibembe ya kana yo ya bafiliste nakopesa ngo na banyama ya zamba na bandeka ya zamba bakolia boye mokili mobimba bakoyeba ke Israel aza na nzambe pe mokili mobimba lelo bato nyonso oyo bakoyeba ete elonga eutaka na bambeli elonga eutaka na batolotolo te me elonga eutaka epai na nzambe tika nzambe alongisa bana na yo alongisa libota na yo alongisa bakoko na yo alongisa yo na mosala na yo na mombongo na yo na bakabusu mama nzambe alongisa yo na sante na yo oyo andimi nzambe apesaka elonga na yo ke ameni ya bien ndenge olobi ameni wana fami na bino balongaka lisusu te elonga ezokota nazomona bato bazobanda kolonga namoni na bana na yo bakolonga oyebi soki moto alongi basalaka nini babetela be milolo tala kaka mwana oyo azwa examen eta quartier mobima milolo mikolo ezoya mama likolo ya mwana oyo bakobetela milolo mikolo ya koko na yo bakobetela yo milolo ayamba elonga tambona na elonga nzambe wana elonga David alobi lelo bato
bakoyeba ke elonge euta ke pai na nzambe akamati kaka mwa libanga moko ya liboso kaka eku kaka ya liboso nda ekeya bato ya ntango wana bazali kolata kaske wana eza ya mabende koto nyonso esipana awa miso eza komona awa ndambo kaka etikali kaka awa ekoti ye kaka awa tubu esika Goliath azalaki ya Bible elobi Goliath akweya boye te akweya elongi na mpona kokokisa maloba balobi na kombo na Yesu mabolongo nyonso ifo efukama nalobi lelo bagoliath ya famille na yo bazokweya bagoliath ya quartier na yo bakokweya boye bagoliath ya balabala lelo bazokweya elongi na ti azokufa azobanda nano kolia zelo ya mabele Goliath akweyi bato akaya Goliath balobi wana eza stratégie ya guerre azokosa ye mpo apusa ye bazozela David ayebi ke wana ndenge ezwi wana ekendaki yango moko te ekendaki elongo na nzambe ayebi ke asi alali apusani malembe ekai ya Goliath bazotala Goliath akolamuka te mama Davidi azalaki na mbeli te moto azalaki na mbeli Goliath boye basekseli yo mbeli na bumbu bazali boye basekseli yo mbeli na balabala oyo ovandi soki basekseli yo te basekseli mwana na yo mbeli ya bamama kala nga na ye komona bambeli kaka ntango nazotela wenze ya bamama ya mfumu akosaka nango te bongo keli na kote ya bato batekaka ngombe soki bitumba ebimi na kote wana eloko liboso bawelaka bambeli nyonso balongoli me bamama ya mfumbwa bamama wana bandimba kosaka na bango te balobaka deux fois te makila ifo soko moni babandi kaka kale bolongoli bambeli wana mfumbwa Goliath mbeli asekisa ntango kaka David apusani abendi ye mbeli na ye moko ntango atie kaka boye donc mutu ezokatana na mikwa malembe tala mbeli babongisilaki ezonge epa na ye moko oyo abongisaki mwana yo mbeli ekataki ye moko ekokata mwana na ye oyo abongisilaki yo mbeli wana ezonga na mutu na ye mbeli na ye moko ekata ye mbeli wana ekokata kaka ye moko ekokata kaka ye moko aleluya ekokata ye moko David akati mutu ya Goliath lelo nazosuka wana David akati mutu ya Goliath na famille na bino Goliath azali kona na Mateo nazoteya te na famille nanga bagoliath bazali mpo na Goliath Israel bazanga kimia esika Goliath azali kimia ya mibale mpo na Goliath elonga eza te tala na kata famille na yo bana basi bazolonga te bana mibali bazolonga te bato nyonso bazotourne kaka esika mama mosu atuli nga alobi papa mpo nini nabotaki ko mpo nini nabotaki papa moyeka kokotama ezalaka boye tala age na ye botikelaki nga ti te lelo bokoyeba ai papa mwana oyo azokende ba 55 ans na bana kopita titi mokolo na kozwa ngowa ai papa soko opesi ti pesa ye mpe 1000 francs amela po ayebake yo oza mama ya mala sino te akofinga yo mafinga oyo ya soni
esika Goliath atelemi bato bazalaka mawana Israele bazalaki na soni likolo ya Goliath loboko na litama elonga ezalaka te soki Goliath afingi bango nyonso kaka poko toloba namoni famille na bino soni famille nanga kolanda bateo nazoteya wa te soni eza kuna soki nakenda kaluka soni nani akolongola yo soni oyo soki soni likolo ya Goliath bagoliath oyo batelemi na bafamille na bakartier nalemi na madimba oyo bazali baprofete bazaka otambela basambelaki esika mama tini balobi diamba oyo bana madimba bamelaka bafula bango kofula oza wana Goliath namonaki Goliath na famille moko nazalaki pasteur mwana wana azala 11 ans bamemi ye pa ya monseigneur moko asalisaka kuna nozone sango moko boye sango wana abengani mwana wana kindoki ya mwana wana degré ya mwana wana yebisingani papa esika kindoki ya Congo nyonso ezali nga nazalaka na réunion wana oyo Afrique biso tokendaka ye azwi na kindoki na ye bapesa ye na boye te cela veut dire ozwi zemi ntango mama na ye azwi zemi bapesi mama na ye kindoki donc bapesi mama na ye bapesi mwana na kindoki à travers mama na ye biloko bapesi mama na ye en tant que bébé ntango azobotama abomi déjà mama abomi mama ay papa nga nabotama ndenge wana to Goliath na kata famille noko na ye alobi nanga papa pasteur na kotanga bakombo te général te ozoyoka wana totanga na ngai tokendaki na ngola na ngai tozalaki équipe bandeko bato nyonso totanga na bango bacolonel bagénéral kaka nga motu natikala na pete ya capitaine mina koyebi soki bagénéral wana nyonso ntango toke kotanga bazalaki soki batie examen na tableau bango nyonso molili na papier réponse bazozela ekouta epai na soki nasali examen papa napesi na congolais moko etamboli na bacongolais bayebi doki baza wana okomona ye général bazopesa nga me nga papa natikalaka na niveau abi oyo batie mikolo oyo azokamba vile akisasa kamaradi na ntango wana apesika promesse na kotia yo mokonzi na prison mais papa soki liste ebimi kombo soki oke kotala yabi makambo nini ngai ndenge nabosani yo eza foti na ye te Goliath ya famille Goliath ay papa akopesa ngai zwa moi 300 yango oyo mais azopesanga 300 par rapport ya oyo aza nango c'est rien ntango nakende abengi mama na bitana bapesi biso moi 300 na camarade na nga wana ay papa connaissance naza na yango mais mwana wana ya 11 ans abi papa noko ndenge aza wana akokende liboso te nakamata makambo na ye nyonso natie na milangi to bango nyonso ndenge bazali wana makambo na bango natie na mulangi wana nakunda yango na kote ya toilette na nsima mosusu kaka na famille wana abota bale mibale mobali akende poto mobali wana asala détour mpo ya kozwa mwana mwasi wana adeklare mwasi na poto aye awa azwi mwasi tozokende bakomi na njili balakisi bamikanda balobi ya yo te oyo mobange oyo ezokende na ye
Aïe bazongisa. C'est on a dit papa bazongisa nga 2 fois. Moi na mbali wana baya alibina keko bala. Famille na bino nazo mona clair. Et Goliath wana. Kamo mwana ya. Naza musika. Natuni endeni makambo nani? Mama le kira wana alobaki abi papa ezana mulangi. Parce que y koto ya ko libérer te. Soka libérer pété na ye. Il faut akanga bato ebele pour péter na ye sa nini et mata. Soka akangi bato famille na ye asilisi, akangi bato yaka. Est-ce que vous donnez nanga? Amen. Ah lelo Goliath mo refo akoya. Amen. Goliath mo refo akoya. Amen. Et si ka Goliath azali bato mawa. Ikolo ya Goliath. Kaka na famille wapi? Noko ya mwana wana. Cuisinier. Asala de pas mukonzi moko ayebani. Asali na mukonzi wana 30 ans. Mukonzi oso na tangi kombwa wa mate ezoke ne bisika nyoso na botanga ba kombwa batutu. Mukonzi alobi il faut na sombela lo pango. Luka lo pango. Koluka lo pango te ona malueka me luka esika ya bana batungi singa. Donc bana ya tata wana nyoso ba botama papa wana zali. Non ba na poto. Ba bisi papa na babo comment yoza la mbongo ndingo wana penga papa na roza la kaka loka. Tibokoni. Motema mabembonga ngoko mema wa somela yo papa. Albi semaine kaka oyo papa albi na ngai luka esika na luki esika na yepe na yebisi albi zela na option bon semaine wana na mona makama. Na kamati kopo na tieli patron 20. Patron kamati kopo atomboli ameli 20 likala na nini likala abi likala wana ya makasi lokola libanga. Atia boye nzete ya muke nakata kopo. Abi papa kolonga nanga musala yango wana 30 ans ya souvenir nyonso na lopango na zo eloko moko te. Likala wana na mwanzete wana bakeli nango na poto bakeli kotala eza poison toni. Patron lubi makamuni ni yosalinga. Yebaka batu wana ya minene babanga ka poison. Comment yozo pesa na masanga na likala na nzete. Patron. Vers na zo tiela yo 20 ezalaki on a mesa yo moko mona kengo ya vie likale côté li mwana wana ngamutu na tiaki ba yebisaki ngai ke ye akoki kosomba lupango te bakosomela lupango te donc tango kaka ba exploit makama malamu ya tata wana etelemi nde sika bazwi ye bakoti na nombre ya bato babundisaka pour arrêter makambo mwana na lui papa likala wana na mtu nakotsa wana zana yetu tosane kirdam pesika tozana yetu tosane kirdam tozana veiller bongo intercesseur balobi keba ba pasteur ngulu pa ya batu bazana sima badosela yo bazana batolotolo groupe ya mwana wana na prier nini abi bazana libanda bazosela yo donc lelo soko meki ko katsa prince oba koni ata yo na yebisi ngana katsa kanga moko tena Yesu na ko katisa besanga meni ya malonga pona na tata moko ya simba kanga to kataka na ye na ko kata Nathalie soki na yebisi capitaine oyo ke makambo na yo mwana oyo mutakanga akoboma me bango moko basi bamoni misala baye na ye balobi papa talela biso ye ma tozomona éclair te
Et là, on a eu ça, on a dit, oh, il y a Sambe, la carte, ça. Solution. Mais mon commandant, ça, Sambe, la carte. Quand on a dit que vous avez un drink, na drink. Vous avez un makasi, vous avez un makasi à nous autres. Mais il y a un makasi à Mouli, il y a Mouli. Qui nous donne mon. Vous dites, moi, je suis bon. Et l'ongo na Nzambe, tu sais, makambo ya minene. Makambo nini ya minene, oyo David asali na vie na ye. Abomi Goliath. Likambo ya mokete. Est-ce que vous avez la nana? Amen. Asali yango elongo na Nzambe. Alalisi Goliath, likambo ya mokete, oyo batu nyonso, ba soda nyonso, oyo basala 20 ans, 30 ans na soda. Moi, d'abord, à outil, il y a des gens qui ont ici. Les Camerounais parlaient à mon de David à Gossala. A Tony palais royal. Donc, a Tony Ndaku ya roi. N'est pas tout le monde à Niema. Mais à Koti, a dit, oh, il y a quand ya roi. Et le roi, ça, puis à mon nez dans les Gossala. Dans la 6 ans, na ye. Kana ye alibina tatongi na Nzambe ndako iloko ya munene bato ebele basi basali makamba minene na bafamille na bango mais na Nzambe na basali eloko te. Amen. Oh pesa amen na sisa wa amen. Eloko nini yo sala ya munene na Nzambe ata kiti ya pa ma l'église au pesa na tala type monga biyo babenga ko patron ya tamana na mitu kazela okufa okeni soka okeni wapi yo osala eloko moko te pa na Nzambe. David atoni ndako ya ye amituni mpo na nini nga nakolala na ndako ya boye kasi ema na Nzambe ashe alias eza na se ya kapo il faut nasala likambo moko ya monene mpe Bible elobi bitumba nyonso oyo David azalaki soki ye moto azalaka commandant ntango azozonga elonga. Amen. Makambo ya minene. Likambo nini ya monene oyo David asali mwana mobola mwana ya mutu mokati mbila Nzambe alokoti ndenge nazotia bona moni bazolokota mwana mama moka bazolokota famille moko ezali awa limbisanga David oyo abima me chef de quartier te ata bourgmestre te mais balokoti ye Nzambe alokoti ye mwana mobola ato ake kovandisa ye na kiti ya bakozi likamba mokete tika likamba munene ekota na libota na yo likamba munene ekota na famille na yo elongo na Nzambe oyo yelaka awa makambo ya minene akotisa mwana moko kuna ya mvwamba ya vwandu mvwamba moko abima na kati ya libota na yo ya mwana soka teli na Psaume 111 David alobi Nzambe alokotaka na se soka alokoti yo alokotaka wapi na fulu na solo ya kopola sokoli yo apakoli yo parfum na tonga lelo mutu mo bazopakoli parfum mwana ya mama moko bazofula ye parfum famille moko ezali lelo bazofula bino parfum oyo alobi ameni yoka parfum ndenge ezokota solo kopolesa nini ye abafula yo parfum wana abafula yo parfum wadi mutu bafuli parfum akomaka esika nyonso akomi bayebike mutu ya monene ya mbala moko bato baweli ekiti na yo yo nongo na po na mwana mutu batindiki mutu po mutu wana ya monene alingi kole yo ozomona kuna ande pongo na porte aleka epi otali mutu yango azoleka likambo te bongo Nzambe asi apakoli ye nga na ye wana molai na nga moto akokipe ngai ya
yaki wana boye azotaka kombo na ye wabi bongo ntango abimi akoti na motuka nzoka na libanda bato bazozela ye akoti kaka na nzambe makama mikete alalisi Goliath kaka munene atongi pale alebi te na kota nzambe pe fona sala makambo ya bandeko soki nzambe apamboli yo okanisaka pe kote ya nzambe nzambe apambola bino na kombo na na molongo ya bato bazwangolu na nzambe nakoki owangana te naza na kati na tomboli maboko na ndimi na motema mobimba na ngai awa